Mokolo molamu na bino banso bozuli bakuli nzenga ya kolanda sango lokota elingala utofungoli yango na ngambo ya bazuzi pona koebs na bino te tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe e baki bongo mokolo malelo na kosambisa bana mboka bayebalukaka kokweisa ba institution ya ekolo bayebakambe maka na kondo Christian Malanga Florin Benga pesi biso bolai bwa sango toka lokole kanza ya motoba mokolo ya zomi na mwambi mobutu zali na mwango na ngambo ya boloko ya ndolo busengiri koyebate bazuzi ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe bafanda ki mokolo mwa lelo mpona kosambisa bana mboka baye batelemaka na likanisi ya kokweisa ba institution ya ekolo ezalaka mokolo mwa zomi na libwa sanzi ya minei mobuto zali na mwango olibakumei ministere public ntango azwaki maloba atalisaki te mbela to mpe bosenga ya boko bana mboka ya kozwa liberté provisoire balekolaki yango na bokebi bonso nzokande mpo ya mwana mboka Marcel Malanga mwana ya nkondo Christian Malanga bakoki kopesa ye liberté provisoire oyo asengaki te ministère public akobaki mpona koloba te mokano mona bakamati mwango mpamba te Marcel Malanga basambisaka ye na esika oyo ye aponaka kolandisama na bosenga bwaye tika tuyebisa na bino te likambo liyango lilekaki malamu mpenza mokolo mwalelo liboso ya bato ndenge na ndenge bazalaki kati na esika yango epai esusu ministère public alekaki na kotalisa te PV na bango bayekolaki yango na bokebi bonso mpenza mpona yango bosengeli koyeba te likambo liye bakokoba lisusu kolandela yango omokolo mwa 25 sanza ya motoba to pe le 25 juin ya mobu moye tozali na mwango wapepai bato motango 51 bazali kolandela bango mpo ya likambo liye basalaka omokolo mwa 19 sanza ya mine mobu tozali na mwango wapi bazwaki likanisi ya kokweisa bokonzi bwa ekolo tokoliki ate bosambisami boye bokoleka bongo na kotanda to mpe kobimisa makambo manso polele mpe tokoyeba soko nsuka na yango ekozala mpenza lolenge kani lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango etali mouvement de libération du Congo bandeko balani boyebate lisanga lya sika lisili bongo kokelama na kombo ya interface de l'équateur e kokambema na mwana mboka Toussaint Liania na yango boyebate bandeko ya komite ya lisanga lina bazalaki bongo na bokutani mokolo ya dimanche 16 juin 2024 na ngambo ya interfédéral ya mouvement de libération du Congo Georges Libenge azalaki wana tolanda bolai bwa sango Lingomba ya Mouvement de Libération du Congo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ezali lingomba eye esimba masanga ndenge na ndenge pe misusu mizali kokoba na kokiela mandakisa interface de l'équateur ezali kokambema na mwana mboka Toussaint Liania talati na mokolomo ya dimanche 16 juin 2024 ba membre ya comité ya lisanga liye interface de l'équateur bazalaki na bokutani na siège interfédéral ya Mouvement de Libération du Congo uta komuno ya Kasavu epai wapi bana mboka baye bakobaki bongo na kosombiti nyama kanisi ya kolengele molulu ya kobimisa lisangali ya bango omiso ya bato banso na boyeto kamona mboka mikroto bosolo azali bongo molobeli ya interface de l'équateur ndenga beta ki lokole interface et MNC équateur parce que malgré tout ça qu'on vivre sous courant équateur et tout ça na Kinshasa les ali ba membre équateur miso na biso tango nyoso ezako zalaka kuna na équateur MLC ezali lokola ndako munene na kati ya ndako wana ezali na bachambre ebele e chambre moko tobengi yango équateur biso tozali oyo tozali lokola liso ya province na biso ya équateur oyo eza ici na baprovince ya démembrement tozali na kati ya Kinshasa nde tozali kosala makambo mpona tombo ya parti na biso ezali na province ya équateur lokole ya congo ndakisa ya mbongwana nasa mosusu bandeko balani boyebate journal télévisé lokole ya congo tomiki na ino na kokebisa bana mboka baike baye bazalaka na momesano ya komela masanga ya sukali e babengi jus eye kotekamaka na milangi ya plastique Flori Mbenga Manuel mpona bino toyoka lokole mikolo oyo ne ngumba mokonzi Kinshasa masanga ya sukali to mpe ba jus ezali kotekama na ndenge ya kosakana te na baboutique na quartier na babarabala na barre de bus ba jus ezali kotekama mpe bana mboka ebele mpenza bazali komela yango kasi likambo ya mpasi mpe mawa ezali ete bato baiki baye bazali komela ba jus oyo mingi mpenza bana mike
bazali kozwa bokono ya sukali to pe diabète na l'hôpital ya pédiatrie ya Kalembelembe ezami na commune ya Lingwala kosakola rapport moko wa pepa ibatalisa kite bana mike mingi penza bakome kozwa bokono ya diabète to pe bokono ya sukali mpona yango tokobwa kambela penze pa ya baboti bale kakosala angere na baji oyo bazali koteka mikolo oyo awa na ngomba mokonje Kinshasa Zambi ezali penza ko bebisa bomo ya bato ebele bande ko yo office congolais de contrôle OCC bango pe basengere ko sunga biso pona ko yeba nini basengere ko pesa nzela eko kakokota kati na mboka na tina tebana mboka bako akoza makoki ya kulia tope ko mela yango soki na bamboka mosusu baji oyo zele ko mela mate kasiri kambo ya kokamwa Congo démocratique mingi penze ngomba mokonje Kinshasa ekoma lokola fulu ya leta oyo yamba kabilo ko nyonso kokamwa lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Mandiko balandi boye bate kozanga kobatela mamala mutopeli kambo etali insécurité ezali bongo kokoba na ngambo ya enguma mokonji Kinshasa na boye tolanda bolai bwa sango na bilili biye Kusuke pe wapi na likambo etali kozanga kobatela mamala mutopeli insécurité na ngumba mokonji Kinshasa bana mboka ba bozali komono bazali kolela mpisori na miso pamba te bato ya mabe bakotre bango na ndako Batu yango banani yoka yano. Du progrès va sali nini. Bana mboka babwa kimbele pa ya bakonzi ya mboka Zambi bandeko oyo bazale kotungisa bango penza yoka ndenge moko na bango alobaki Azoli na kimi sabango jenu azoki si wana to mse kwa neki Azobe na kisi koyo Melobi inactif Susiate inactif Mandiko balandi totika la na sango itali ko zanga ko bate la mama la mutope insécurité pona ko tali sana bino Lolengi bapandi sango bamekina ino ko manyo la natina likambolina Teo kalukole na bilelibi Nakati ya mboka soki batu baye basengiri ko bate la batu Bazali lisusu kokoka kosala mosala na bango malamu te ezali elembo oyo ezali kolakisa te na kati na bango bato ya mabe bazali yango bakolo balobaka te nyama oyo abebisaka lidesu azalaka libanda te kasi na kati ya lidesu lelo oyo nekolo Congo démocratique mingi penza na ngumba mokonze Kinshasa makambo ya mabe ezali koya makasi na ndenge ya kosakana te tala lokola awa na komene ya Kimbanteke na Mokali Bana mboka bazali kobanga te. Bakoti na kati ya susiati ya bapulusi. Bango wana, babandi kobunda na bapulusi, pe bazali kosala nyoso pona kobimisa baninga na bango oyo bakangaki bango. Likambo ya kokamwa. Bato mosusu balobi ete, bana mboka yango balataki sokoto ya soda pona kosala likambo oyo. Epa yesusu okomono te, bato bazali susu na somo ata ya muwei te.
bande ko baye bazari ko lela boye ezali po ete bana ya kuluna baye ko yo kisabango pasi likolo ya mpasi na tango libota ya mowei bazraki ko kende pona ko bomba nzote ya mowei na malita bakutana kina nzela na bana ya kuluna tala makambo basali mowei bapanzi lokola nyama mowei ya kufi mbala mibale uyo mboka ya lolenge nini mowei ba papier na mutu lokola nyama boye République démocratique du Congo, tozare ko kende pai wapi. L'État esengera fungula miso. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totika ekolo Congo démocratique, peto kene na ngambo ya ekolo Rwanda, pona kotalisa na bino lolenge ndeko Paul Kagame, azali bongo konyokola bana mboka ya ye kuna na kati ya ekolo Rwanda. Toyoka lokole na bililibie. Paul Kagame tata mokonzi ekolo Rwanda azali moto ya kolia na ye na sani mokote. Bato banso ba ebasala pene pene na Paul Kagame pe ba meka ko pesa ye mokongo ba yebi makambo nini moto oyo asala na bomo ina bango. Ndeko bozali komona kombo na ye Gratien Gasasira azali mwana ye ekolo Rwanda. Ndeko oyo ba kangi mpambate bakuti na telefone na ye nkombo ya bandeko ebele yekolo Rwanda be bazwame libanda ya mboka baye asololaka na bango. Service ya sécurité ya ngumba Kigali bachaki maboko na ndeko Gratien Gasasira pe babomba kie nesika oyo eyebane na moto mokote. Bosengeri koyeba ete nekolo Rwanda mingi penza na ngumba Kigali Paul Kagame atonga bandako ebele epai wapi bakangemi mingi penda ba utu bakomema kabango pona kuyokisa bango mpasi lokola bazali kosala ndeko oyo. Tala bakangie maboko na makolo bakamati sachet bazikisi yango moto pe bazali kotangisa mai ya moto na nzoto ya ndeko oyo. Torture ya boye ezali makambo Paul Kagame azali kosala na mona yekolo Rwanda lisumu na ye ezali ya kosolola na bandeko baye bakima ekolo Rwanda. Soki Congo démocratique tozali kosala manso mpo ya kotia Paul Kagame libanda na ntere ya diplomatie agissante ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali pamba te zambi Paul Kagame azali lokola nyoka oyo koki kokotisa ye na kati na ndako te. Azali lokola nkoi na elongi ya meme kasi na motema na ye azali penza mobomi esengeli kosala nyonso pona kotia ye pembeni pona kobatela bondeko na ekolo Rwanda oyo uta kala tozalaka na bango lisanga. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwendi kubalandi tozonga nikolo Congo démocratique mingi benza de tuka ya Kasai Central pona kotali sanabino lolenge nzela ezali penza ya kobeba ne teni e na ekolo Congo démocratique. Florin Benga Pesibiso bolai bwasango toyo kalokole. Tozali awa ne tuka ya Kasai Central na République démocratique du Congo. Balabala oyo bozali komona esunga kabandeko ebele penza mpo ya kobimisa biloko biyebizali koleisa bana ya République démocratique du Congo. Kasi kotala ndenge balabala yango ezali, ezali likambo ya mpasi mpe mawa. Nzela ebeba, potopoto etonda, mituka ezalaka na kokoso penza mpona koleka awa, zambi nzela ezali malamu te. Kasi bosengeri koyeba te, Société Arabe Contractant, oya ganyaki marche mpona kosala misala oyo, si mana mibu misato, ata eloko moko ya malonga esalema te, kaka ndenge bilili bizali kolakisa. Ndela ezali mabe penza. Ata bapanzi sango baeba kitaki nesika yango, bakokaki kosala mosala na bango malamu penza te zambi, makoki ya kotambola mosika ezali kite, ndela eleki mabe. Bana ya Kasai Central, babwa kimbele pa ya tatambo kontuwe kolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo bango bapone kipona kokamba ekolo, te yale kakotra likambo ya balabala oyo zambi, ezali mabe penza. Biseke bele kati na Congo démocratique, bato bazali komona mpasi mpe kozanga biloko ya kolia ya zambi, esika biloko ezali, nzela ya kobimisa yango na mboka ya mondele ezali te.
soki bakondia mboka bako fungola miso pe bako tala banani bako ki kopesa ba marché pona ko sala misala kati na Congo makambo ya boye ekoleka na kosila pe bana ya Congo démocratique bako sepela na mboka na bango na sango mususu bandeko balani boye bate boko bana mboka bayeba kibongo na kobungisa bomo ibwa bango na nzela ya likama ya mai o eselema kibongo na mboka lediba na nzela ya kasai toka lokole na bililibie makama na nzela ya mai na republique démocratique du Congo tokomi kotanga yango lokola misapi na maboko awa tozwamene tuka ya mai ndombe balinere bozali komono ezalaki na bato ebele pe biloko na kati kasi yango ezindi likambo yango esrami ndenge nini ndeko moko wa betiro kole na lia miskade nakota ki na embarkation ya armateur mosantu lobby tolongaki vers 16h na libongo ya Jules donc na mushi arrivant vers les diba to sala mo escale wana juste après cette escale to kusani moke na sia les diba moke to kutani na accident moko na ibite so no bengela monini volant ya baleinière est bloqué na direction to banawa kene comme zaine to kat sa to traverser to forcer de l'équipage va forcer et tenir été et même bisoti quatre moteurs en marche et même bisoti na niveau que to ke tout a mokili na to ke tout a mokili a côté les dibana directement baleinière wa libosso moné parce que zaki na trois baleinières moko koto yo donc deux coques coque moko koto yo coque moko koto na baleinière monene wana Tokeiti o alibosse tout a qui on en est directement et boukani libosse longwe maye bandi kokota ta on maye bandi kokota ali yango pemba mo maye koti mo qui est tourné donc est renversé batunyon so e bwa ki ba on a se après zongi li sou na position normale batunyon so na se e dana ba masang na kati ba lourde charge là donc incroyable yango ne après ko tourné yango e bandi sou kokota na misu nanga e zindi nyon so Sida Sintete Salema Kilobi a partir à 22h. Bro et Belé avec ma chaîne du Arbre. Il y a un Azara qui n'a pas de l'image. Azara qui coûte une allée qui n'a pas de balle. Bana Noko, Mécha qui n'a pas de l'autre. Il y a un peu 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 de l'autre. Le peuple Azara qui n'a pas de l'autre. Azara qui a sentiment à chauffer. Par contre, ça a mis ça là. Il y a un peu de l'autre. Bagné est un bon à tout tour. Il y a 4 minutes. Le salaté, mais Baba Tamusa Bagnan a tout tué à Osakanate. Et si tu as la sida, je suis en train de me faire poser le zaté. Tu as la bordi, tu as la mousino, tu as la bagnan, c'est Kami. Moi, j'ai été le matin pour mousino et ma casse, c'est Zongine, c'est mes boîtes qui battent. Y'a un bâtiment qui m'a coupé la main. Y'a solo. Tokani si témoin Mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, premier ministre des Transports, voie des communications, pays à désenclavement, à cause la manse pour la cocotte sa molongo na secteur Oyo Pambate, na katye balé Congo, bate belé bazere ko bungi sa bomona bango, zambilo lenge ba balinere zere ko tambola, na mikumba na bato, okoki kondimate te bato penza, bakoki kosala mi bembo na ba condition wana. Mbula materie ekolo e fungula miso pona makambo oyo zambi makama eleki ebele penza. Lokole ya kungu ndakisa.